Yango tolobi lelo oto na mikao. Na mikao to kutana na bana mikao ni suba kutana mama nana. Biso to ça derrière si maman nana passe la na vision chef de l'État. Na vision chef de l'État. Maman nana toi. Maman nana toi. Maman nana toi. Aigle soleil. Yango tolobi ete ne ba ko tuna ngula ko tuna mais makolela. Yango moni troisième vague maman nana ndem ta sili sengo. Troisième vague et qui a danger. Maman nana tambo na 24 communes union surtout. Abino bino susu fo bola tabakashine ande bola tabakashine ande siko mutandengo wana oyo ko lebeso ona tie biso toza na sima ya maman nana parce que za na sima fait chef de l'État isa bote yango to bibana mika union surtout toza na sima ya maman nana ande wana maman ozo pesa botosi na ba maman union surtout. Merci beaucoup na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukontombolo moi mayoka ni dans le grand mukishi triple bransard yaya toza na vision na yo maman nana manani na za na vision mukishi lelo akiti na mkate minkao bana minkao nyonso bokota to voter maman nana manonina po aye to sokola maboko na biso avec détergent vrai ou faux tozwa savon monganga to sokola maboko na biso lelo manonina kiumba asisa covid eza sengote ko betela manonina maboko Mwana mama mambo maso bele tolobi manonina kiumba ndemaka azana vision mukishi awa tolobi mukontombolo mo mayo kaninda toko voter à 100% parce que à partir de lundi ba to collecte 3 na 2000 francs eza sengote ko beta maboko masangu na biso buganga nonzo ye saki na 15000 batu ba collecte soso Bako Soumande, Toko conjugué vers me farater autant près. Je farate, tu farates, il farate, nous faratons, vous faratez, il farate. Et ça bon côté. Maman nana de makambu. Merci. C'est peli présence na biso to yena mikao. On a sensibiliser ba maman ya propre. Tant to la maman na biso yo sala biso esengo. Balobi mokili mando. Ndenge bandeko na biso abateke ndenge balobi. Awa biso to sananya wa poto ya poto valoriser tout poto ya lisupo na cohésion nationale pona ba mama nyonso ya oyo to benya mikao boya bo soutenir mama moko ya ba mama oyo to bengi mama mananina mama wana azo travailler na vision ya chef de l'État aboyi tribalisme alobi boya bo sokola toujours maboko bola tabaka chine awa to lobi boza la calme biso nyonso to dali mobiliser comme un seul homme devant maman azo soutenir ba valeur à maman ba maman nanga bolobi nini awa to yambi mama mananwina bolobi nini ba maman maman merci vie bonga te passe la passe mais lelo ba moni oza na 5000 vues siko lelo ba moni omna minkao oye ko sala nini na minkao mwana mama mwana mama mambu maso bele donc awa to na minkao uniquement pour accompagner maman nana manwanima o aza toujours la vision ya mukishi le grand esprit ayawa po kutana na otobengi tous les grands chefs coutumiers o bazana message ya kopesa le grand esprit Mukontombolo vous devez comprendre que non muto aza na vision ya kosunga fachi beton biso nyonso sima na ye yango na lelo na minkao toye na minkao il faut bouger ba ete maman nana aza na vision ya fachi mukishi mo mai Mukontombolo le grand esprit alors batu nyonso tout ndenge bozawana il faut bon comprendre que non toza déjà na vision ya mukishi to soutenir fachi beton to soutenir maman nana yango na biso moko to kiti sur terrain na minkao donc wafa washa qui vivra verra.
abomisa mboka tomona changement la mboka bana batanga bien tolia bien tolata bien à travers maman nana asalela biso makambo malamu kwa biso tosepela mekao mekao basepela asepeli nano kuma komona bino naza na esengo ebele mpenza ngai nano nazo kusepresente naza ya droit de l'homme timo ya lelo lelo 7 ans 8 ans toza kaka impeye antuka me totiki mosala te toza kaka kokoma kaka na kosala mosala antuka tozozela kaka po ete biso toza bato ya mai na makila esengeli baluka mpe bafuta biso bakanisa biso toza baveve bapapa bakufa toza na bacharge ebele ya bana tozonyokwama me mosala yango tozosala kaka yoka ngai mokonzi ya mboka papa na ngai Tshisekedi nazosenga epai na yo papa nga naza ya droit de l'homme ti mwa lelo yo moko oyebi bien ke en tout cas nanu biso tomona te mwa mbongo moko boye en tout cas okanisa biso en tant que bana na yo en tant que papa na biso pe obongisela biso mboka oyo tolingi yo mingi personnellement nalingi yo mingi vraiment mokonzi ya jeune lokola yo en tout cas nasepelaka mingi vraiment mpo na yo papa na ngai Tshisekedi papa kanisa biso na droit de l'homme toza na eloko te vraiment tozosouffrir toza na bandaku neti nga naza mama veve naza na bana bato etike nazonyokwama mpenza moye te bongisela biso mboka partout mpe bazolela bamoni yo na kati ya mikau merci
national, voter la démocratie, à la République démocratique du Congo, Félix Tshisekedi, chef de l'État, na mokuse lokola ngonge kei nasengi to changer mentalité wana eza souhait ya mokonzi ya mboka to changer mentalité totambola tête haute po pouvoir toza nango na maboko mpe tokogarde yango na maboko mpo na kosukisa nayebi ke ndeko na biso azali awa mwa mai ya komela ekotikala bomeli yango na discipline toyoka teke bato bapasoli 100 francs mpo babanda kowela yango biso toza nature wana te tomeli yango na discipline tokozonga lisusu na mokuse lokola ngonge kei nasengi to changer mentalité wana eza souhait ya mokonzi ya mboka to changer mentalité totambola tête haute po pouvoir toza nango na maboko mpe tokogarde yango na maboko mpo na kosukisa nayebi ke ndeko na biso azali awa mwa mai ya komela ekotikala bomeli yango na discipline toyoka teke bato bapasoli 100 francs mpo babanda kowela yango biso toza nature wana te tomeli yango na discipline mpo esengeli tosala mosala ya faci ensemble UDPS viva viva merci Commandant suprême de la force armée de la République démocratique du Congo et de la police congolaise. Excellent. L'élément égal de la police du commissariat Mekao. Devant vous, commissaire principal Kaya Kimouni, commandant second, commissariat police Mekao. Armo. Toi, aime soleil. Maintenant, maman n'a pas beaucoup. Merci. Excellent. Votre permission, nous oublions que cette manifestation se passe à dans la paix au printemps. Parlez la paix, nous bâtissons.
jour sacré, sois le témoin, jour sacré, liberté, que nous léguons à notre prospérité pour toujours. Et puis, tu peux expliquer ici. Pasteur. Céleste, le créateur du ciel et de la terre, de nous garder ici et de donner l'intelligence et la sagesse à notre ministre, de nous donner les messages nécessaires pour ces jours, afin que nous puissions être en étroite communion avec notre ministre jusqu'à la présidence. Nous avons ainsi demandé au nom de Jésus. Amen. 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 Voilà. Communauté Teke, basanganaki, bamekaki mwa mke kokanisa, kobenga mama ministre, ou aza prêt à mokonza mboka, ministre près le président de la République, oye mutu aza mieux placé. Komema, nini oyo bango bakanisi pona kolobela na mokonzi ya mboka. Voilà pourquoi batalaki batali balobi non eza na mama oyo azali pembe na mokonzi ya mboka ye nde kozala malamu po azala interlocutrice na bango auprès ya chef de l'État. Voilà un peu une manifestation ya lelo na tongo oyo. Sans plus tarder, nous invitons monsieur le gouverneur sous son représentant et à collègue pour appeler sa biseau mot et bien. Monsieur le secrétaire général de la tête, monsieur le chef coutumier du parti de la tête, mesdames et messieurs, distingués militaires auditeurs de la tête, mesdames et messieurs, je suis très heureux de prendre la parole au nom du gouvernement de la commune de Mamadou, Jacques Compétent, et à mon lien propre, ça pourrait être chef de niveau de la décentralisation. En cette cérémonie de sensibilisation sur la cohésion et l'unité nationale, je dis cette démonstration pour le ministre intérieur à mon temps. Monsieur le secrétaire à la territoriale, monsieur le gouverneur de la commune de Mamadou, ici représenté, monsieur le chef du mesdames et distingués invités. Lokola nazali nkumu nakoti na monoko ya biso banso me namoni malili mingi nakosenga na bino banso bobetela mama ministre maboko makasi. Maman Nana Chua. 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 Na kombo ya commune ya Maluku, na kombo ya plateau Bateke, na pesi yo merci pe na tombeli oye olamu na mabele ya bakoko na biso pe bakoko na yo nzambe ya bakoko asunga esiko komi na zwi esengo makasi pasi ya komona tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akanisi ete moko oyo azalaka pembeni na ye litoi na ye azala mama maboko makasi mpona yango na bandako bana balobaka na mama po mabe mwana asalaki mama ayebi ntango papa kopusana mama alembisaka mabe wana abongoli yango ekomi malamu boye te mama kotala ngonga nini papa azalaka kimia ngonga nini papa azalaki na makambo ebelebele ya mboka boyebi bitumba makambo ebele na kati ya mboka na biso soki akiti akomi kimia nde ayebisaki akoyebisa yake na wuti plateau yoka mayeba bandeko ya plateau bayebisi ngai boye te
mobali akoyeba ngonga wana te akoki koyebisa ye moma oyo chef d'état aza makambo ebele me mama akotala ngonga nini esengeli maloba ekota mpo ebota mbuma réaction esalama nde na yango nakosenga lisusu bobetela faci beton makasi koyebisa tata mokonzi me nakozala injuste soki mpe bobeteli mama ye moko te mpo azwa courage ya koyesa papa malobu naza koloba maboko makasi mama communauté Teke Wumbu originaire ya Kinshasa pe population nyonso ya Kinshasa en particulier ya plateau tosengi bisa papa tango nyonso makambo minene esalamaka na mboka oyo ndakisa gouvernement territorial diplomatie pe ba entreprise akanisaka kota ya baimboka kota wana ebungaka na mutu na ye te sa Kinshasa oyo tozali oyo ezali mpe na bankolo na yango Kinshasa ezala mpenza respecte po ndenge tata mokonzi azali wana bobanga te 2023 tozalaka na kobele na manda na ye kocontinue tikino oyo mobukuli konje koloba kosuka wana pour le reste wana bankumba fandi awa batombeli ye okonzi ya mboka elongo mpe na yo manda ya malamu okosala mosala na kimia nyonso tosi tosali cérémonie ya kopesa pembe moye topakola yango na nzoto koyali te ozwi deja nguya mpe pembe bakoko na biso pour mosala ya malamu okomi na yo awa na plateau lisusu so natali population oyo okomona ke ezali na souffrance makasi ezali nini awa mai ezalaka te awa mpe courant kotala oyo te ezali panon courant ezalaka te awa soki ka moi esili yango mpe ekangami boye mpe oyebisa papa plateau yo komenka mais soki okei awa okozala encore une soixantaine de kilomètres ozalaka na kati ya plateau oyo ezali kaka échantillon ya bato donc ezali monene ezanga courant ezanga mpe mai ya malonga message na biso komisa yango lisusu na tata mokonzi message mosusu koyebisa ye bankumu oyo omoni oyo bazalaka ntango mosusu marginalisé na bayi tobengi bamagistrat la police ntango mosusu babungaka mwa respect à l'égard ya bachef coutumier toboyi tolobi te ke chef coutumier so asali mbeba azali redevable na justice te bongo te mais ezalaka na mwa limemia ndenge esengeli kotraite ye ndenge bokotretaka badepute bakosangana kuna babi bolongole mwa makasi wana esalaka mpe bongo soki nkumu asali mbeba yambo ya kosambisa ye pe parce que ndenge tofani boye moto nyonso soki otuni azali na village d'origine na ye secteur d'origine na ye territoire to commune d'origine na ye boye te moto moko te awuti likolo aye kokweya nakipande mosusu balobaki c'est depuis mars 2020 oyo mboka na biso ezwaki pikono oyo tozobenga coronavirus ou bien covid-19 yango nde tosepelaki madame la ministre asepelaki mpona kosensibilize na regroupement nyonso tozoreunir bato ifo mpe tosensibilize contre virus wana oyo ezoboma bato na mokili ezoboma bato na mboka na biso. C'est la raison pour laquelle il m'a été donné pendant 5 à 10 minutes pour tosala mwa condensé moke mpona koyebisa bino virus yango eza nini. 2019 yango nde bapesaki yango nkombo ya covid-19. COVID-19 espèce oyo ezalaka deja mais oyo ya tour oyo badécouvraki yango na 2019 na Chine yango nde bapesaki yango nkombo ya covid-19. Signe clinique nango eza nini? COVID-19 ou bien coronavirus eza na signe propre nango te. Basigne nango ezo se confondre na maladie oyo tozobenga malaria paludisme.
C'est la raison pour laquelle ceux qui osent na basine wana et que okendaki na hôpital mbango omeli sa malaria oyoki bien te, il faut ba tester yo pour ba yeba que ezali covid ou bien covid te. Basine wana ezani toza na syndrome grippal. Syndrome grippal eza groupe ya basine oyo ezo manifeste net koso rime nde tobengaka syndrome grippal. Donc ekoya kaka obandi bakoso obandi barime obandi baéternement. Donc ekozala parmi signe ya covid. Mais soki bomoni eza signe ya covid mpenza te, mais eza signe mpe ekopesa ekokolakisa mpe covid. Soki oza nango kende mbango na hôpital. C'est-à-dire ozoyoka biso biloko elengi ndenge ezalaka te. Toza na perte ya odorat yo solo ozoyoka yango lisusu mpenza te. Okomanifeste bavomissement, okomanifeste badiarrhée, baconstipation. Yo nyonso wana eza signe ya covid te. Eza signe peut-être ya malade mosusu mpe ezalaka, mais covid mpe epesaka malade basigne wana. Soki oyoki yango kende lumbango na hôpital. Donc tokozala mpe na bamanifestation cutanée, c'est-à-dire mikusa na poso, soit bambuma ezobima yo. Soki otali bien boye eza signe ya malade ya covid te, mais covid mpe epesaka yango. Vu complexité nyonso wana nde tolobi covid eza na signe spécifique boye te. Donc eza 50 500 cas. Na 50 500 cas wana combien babiki? 30 380 babiki. Combien bakufi? Bakufi 1051. Donc bamususu wana peut-être baza nanu na suivi na traitement, bamususu peut-être basi babiki, mais peut-être nanu basangisi bango te. Il faut toyeba maintenant malade yango ezo transmettre ndenge. Malade ezo se transmettre l'homme à l'homme. Mais il y a eu des découvertes que même Nyama peut transmettre malade yango. Par quoi? Par la gouttelette. Gouttelette est anine. Elle n'a pas loba, banini ezobima na munoko na ngai. Ce qui opé ozana ba mettre mukuse nanga ba mawana ya so yoane kokota na munoko na yo. Parce qu'il a été démontré que ndenge na zo loba boy. So mutaza à 1 mètre nanga, gouttelette nanga eza capacité à kokoma kunate. D'où na moyen de transmission basengi biso tofanda na ba distance ya 1 mètre. Donc premier moyen ya prévention ya ngoana. Deuxième moyen, port correct ya masque. Net chef la biso alati masque mais alati yango correctement te. Donc azwi kaka alati na mbanga. Mais mode correct ya masque ezali ndenge tolati boye. Okouvrir na zolo na yo na munoko na yo. Yango ezo prévenir contre l'eau de savon. Ezanini soko zana possibilité ya kozwa mai te pour utiliser gel hydroalcoolique. Donc eza ba gel bazoteka même alcool otie na maboko na yo, otie alcool na yo na poche. Donc ba mesure barrière yango wana. Po ya suka tolingi tolobela yango. Poni tolobela yango po eza controversé na ba réseaux sociaux eza vaccination. Toyebisi bino que vaccination yango nde eza efficace. Et yango ezopesa immunité collective, c'est-à-dire soki tose vacciner biso nyonso directement biso nyonso tozwi immunité wana, c'est-à-dire soki microbe eye kozwa biso ekozwa biso te. Vaccin eza nini? Vaccin ezala kaka microbe wana balambi yango na laboratoire bapesi yo yango e baopesa yango soki microbe ya solo wana eye kuta deja ndeko na ye na kati ya nzoto na ye bakoyebana epuis microbe wana ekozala na efficacité te. Yango nde tobengaka vaccin. Vaccin ezalaka magie te, ezalaka microbe wana bazwi yango balambi yango na labo bapesi yango moto. Soki microbe wana eye ereconnaître ndeko na ye na nzoto ekopesa malade te. Donc toyebisi bino ke vaccin oyo ya sika ezoya. Ndenge vaccin ezoya motu nyonso oyo eza obligatoire te, mais motu akosepela kozwa yango eza malamu mingi mpo ekoprevenir biso nyonso epuis tokozwa maladi wana te. Vaccin ezoevite ke soki ozwi maladi odéveloppe forme grave nango. Nayebi ke depuis hier mokonzi ya mboka na organe technique esala covid eallégé lisusu bamesure ya couvre-feu, eallégé efongoli babar, efongoli basale de fête. Eza te ke ekomi libertinage malade esili. Malade esili te,
nous allons vivre avec cette maladie-là, mais bino prévenir pose ma mesure barrière pour tambola nango. Voilà ta masque na bino correctement. Vous sokola maboko na bino régulièrement. Vous à la distanciation parce que virus est existé et puis virus est au moment. Voilà na bino par réseaux sociaux de ndemuke. Nazalaki nango na moment oyo na circonstance oyo pour na koyebisa population nyonso ya plateau de Platete. Au nom de Madame la ministre, nous remercier bien pour l'attention sur le retiré. Nandambu, il y a un discours, il y a. Nandenga Salaki province, il y a grand bande de confiance, à nommer le ministre Bélé, à reconnaître Bissot au petit et merci. La petite merci, la Premier ministre, Samaloukonde, au hasard chef du gouvernement. Oyo yepe andimaki kogarde biso kopesa biso pe confiance mpona koparticipe na fonctionnement ya mboka. Napesi mpe bankumu merci na bandeko nyonso baza kati nango esika parce que malgré bafatigue malgré baprogramme na bino bosepeli tokundana tosolola moke na oyo bino bozalaki nango neti liloba ya kotinda pa mokonzi ya mboka na bosani yango te. Pour réclamer lors de la nomination en vacances à Colomboka, pour le dire pour la maille à Waïzalakate, pour le dire du sous que va y avoir tout ça dans Kumu, ça va vous faire un bango, ce qui m'a fait là, Isali, va traiter Bamon et tu vas te Yamaragalate, faire pour sous qui dit que Bana Nabiso est belé, Bazana Mosalate, Natama la nomination, Soya Peka Banaban Kumu, Bayabisabiso, Bano et Sengeli pour engager au lieu de soi. La cantine a bossé les logos. Parce que y a une campagne na biso toto tambola. Kosolola na bande kona biso ba congolais que tango ekoki biso tokota na likanisi ya mokonzi ya mboka. Kobanda ye soki bokonzi eloko na ye ya liboso mpe azoloba mikolo nyonso eza susi ya mboka na biso. Azoloba peuple d'abord. Azopetaka tete même pas na biso ke tozwi bokonzi te po biso tose servir mais tozwi bokonzi po tokipe nanu peuple po tobongisa mboka na biso. Mokonzi ya mboka ye kotala alobi mboka eza ya kobeba makasi po tochange po tokende liboso esengeli tobongisa oyo ebebaki oyo ya motuya oyo ezali neti base ya développement eza cohésion na unité nationale mpe kotika ba-antivaleur nyonso oyo ebebisi mboka na biso. Cohésion eza nini? Cohésion eza force oyo esalaka ke bato bazala elongo batikala elongo yango nde ememaka unité bato bakoma moko bakoma na koyoka. Cohésion elakisi te ke tokoswana susu te. Cohésion elakisi te ke bato bakoki kobebana te. Mais elakisi te même si baproblème mike mike eye totia nanu intérêt ya bato nyonso liboso totikala motu moko tobongisa mpo tokende liboso. Campagne na biso ya cohésion ezosalema mpona korappele bato ke na ngonga oyo na minute oyo tozali soki totali malamu mpenza est-ce que cohésion na unité eza lisusu nga na yoki te cohésion na unité est-ce que eza lisusu cohésion eza ya kobeba unité eza te soki tosali état de lieu minute okomona ke bolingo eza susu kati na biso te baintérêt commune eza susu considéré te tokomi na baintérêt égoïste soki totali kati na biso division kokabwana ezali bakuba ezali mutu nyonso alingi kaka ye baninga te. Cohésion wana na unité ebebi partout. Awa nakozwa exemple ya 2 camps, nakozwa bankumu mpe nakozwa etonga baeglise. Soko okei na baeglise bisika oyo basengeli koteya biso liloba na nzambe, koteya biso bavaleur républicaine po totombola mboka, koteya biso totika banti valeur
totala banda to bandi est-ce que mboka na biso eza ya kobonga mais quand bateke maluku d'une façon générale eza ya kobonga ebongi te mpona nini nani abebisi réponse mpenza yango wana siko tokolobango neti na koral soki nga natuni nani abebisi togangi biso nyonso biso moko nani abebisi maluku banani babebisi maluku obambali banga pa moninga te mutu na mutu aza na responsabilité aza na portion ya responsabilité so kokolobaka no biso te bapoliticien mais bapoliticien bayaka komanipule banani kaka bino na biso te badepute mais badepute bayaka komanipule banani kaka bino pendant que boza capable depute aye kopesa yo makanisi mabe ozongisa ye na nzela oloba mpona ekolo mpona etonga tolingi totambola boye mboka edemi lelo ifo toyeba division bokabwani nyonso tosali kobanda 1900 soki combien na lelo efuti biso eloko te koswana ebongiseli biso mboka te koyinana ebongiseli biso mboka te kobebisa babien publike ya leta ebongiseli biso mboka te koyiba antivaleur ete ebele oyo tosi tosali tomoni ke ebongiseli biso mboka te esengeli na biso tokontinue kaka bongo moto ya mayele eza oyo atali nini nasalaki ebotelinga nini efutinga nini eske na kontinue na nzela wana to na change nzela mais lelo congolais nyonso aza na conscience ayebi ke tokoki susu kokontinue bongo te congolais ayebi ke ndenge mokonzi ya mboka asi atire attention alobi soki tobongoli bisaleli te soki tolingani te soki toyokani te mboka tokokoka kobongisa ngo te lelo soki balabala na biso eza sali te eza kaka biso moko tobwakaka matiti soki mpe tolingi ekoma propre eza kaka biso moko nde ifo tolokola matiti ekomi ntango tolokola matiti ya mabe ekomi ntango tokombola kokombola na elakisi ke totala nyonso oyo eza ya mabe totika topona oyo eza malamu oyo ekoki kotombola mboka na biso parce que plus tokokontinue na mabe ata kogangi mokonzi ya mboka ya kotyela biso courant akoya kotya courant kaka bino boyibi bakali kokobelela mokonzi ya mboka ya kotya mai akotya mai kaka na régide ezo babandi kokata po bato bakotize babandi koyiba bapiese po bato basomba su tobanda nanu kobongola bizaleli na biso po ete kan tozopose baacte ata ya moke moke tozoprotege yango mboka na biso ezokende liboso soki botali bamboka mosusu eza ya kobonga mpo basalaka magi te nzambe mpe akitama te ya kosalela bango to bato wana baleka biso na mayele volonté nde ezozanga biso motema mabe nde ezobongisa biso lelo kobongisa mboka eza likambo kaka ya président de la république te eza kaka likambo ya gouvernement te eza likambo ya biso nyonso moko na moko mutu na mutu na bisika afandi mutu na mutu na baresponsabilité oyo ya ye nayokaka bato bokwaki fulu banzinzi tifoide ye bobengi mama denise ya kotalela biso likambo aya kokombolela bino fulu bino bokwaki tozobebisa tozobelela bakonzi ya mboka mais soki tobandi kobongisa mosala ya kobongisa ekozala mokie bakonzi ya mboka bakoya kosalango na facilité mais soki totimoli libulu makasi kokunda ngo ekozwa mikolo ekosenga bamoyen ebele peut-être tokokoka kosala ngo te nakanisi ke natiki responsabilité na bankumu na baresponsable ya bassociation na jeunesse message ya cohésion to transmettre yango ndenge tomemaka bainfo ya lokuta soki info moko ya lokuta ebimi awa ti tokomaka lobi etamboli kisasa mobili mais oyo mpe ya malamu tosala effort etambola toloba tolingana toyokana totombola mboka na biso tosika kobebisa mboka tocultive bavaleur républicaine tozala bapatriote tozala na kolingwa mboka na biso mutu mosusu ntango ya kolinga mboka baoyo bazokuta libanda bazoya babi balingi mboka bazoyela biloko na bango
na biso te po soki mpe babongisi biso tokozala so na ntina na bango te malamu babebisa comme ça biso tobengaka bango kaka estce toza bazoba po tocomprendre te na ndimi te toza mayele ntango ekoki totambosa message ya cohésion ya unité tose supporter bamwa incompréhension ekoyaka me ekabola biso te plus toza bomoko plus tokotonga maluku plus toza bomoko plus tokopesa conseil ya malamu plus toza bomoko plus tokosimba na mpe tokokende liboso merci mpona attention na bino bajeune na koatire attention ya bajeune parce que facilement bazalaka manipule soki mikolo babengi bino bapesi bino mbongo kosala mabe bondima mbongo wana te po soki kozwi mbongo kolie kosali mabe estce mpasi na bino esili ekosila te epuis mbongo wana ezalaka mbongo ya libabe mpo ozosala eza mbongo ya mabe ekomemela yo jamais bénédiction okosomba biloko tie na ndako bana balie bazobela kaka osombi elamba soit bayibi yango bien mpesa tokoli yango mbongo moko ya mabe bino nde baresponsable ya lobi bino nde bokotonga mboka lobi tozala na confiance topromouvoir bomoko na bolingo kati na biso napesi bino merci mpo na attention na biso Maman Nana choix. Maman Nana choix.
il y a le mot de circonstance par le président. Et ensuite, on va faire passer un combattant pour lire notre mémo. Et ensuite, ça sera la thèse de la maman ministre. Alors, Merci, vous pouvez vous asseoir. Merci l'Assemblée. Voici le programme. Nous allons... Après l'hymne national, la prière d'ouverture sera dite par le pasteur. Après le mot de bienvenue du bourgmestre, ça sera l'intervention du docteur François sur le Covid-19. Et enfin, nous aurons le mot d'excellence, Monsieur le ministre. Après le mot d'excellence de Monsieur le ministre, Madame la ministre. Non, Madame la ministre, ça sera l'hymne national après la fin des cérémonies. Sans plus tarder, nous passons à l'hymne national. Le président de la République, mesdames et messieurs de la délégation, distingués invités à vos titres et qualités respectives, mesdames et messieurs,
au nom de l'administration communale de Maluku, à celui de la population et au mien propre, nous vous souhaitons la bienvenue dans notre entité. Nous avons l'honneur de vous recevoir ce jour à l'occasion de cette activité de sensibilisation sur la cohésion et l'unité nationale, laquelle activité s'inscrit dans le cadre de la vision de l'union sacrée de la nation. Cher à son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, à qui nous rendons nos hommages les plus déférés et les plus mérités. Excellence Madame la Ministre, tout à vous souhaitant un bon séjour dans la commune urbano-rurale de Maluku. Nous nous mettons à votre entière disposition pour recevoir les messages que vous nous apportez venant du premier citoyen congolais afin de conforter notre appréciation sur l'unité et la cohésion nationale. Gage d'un Congo fort et uni. Mbote na biso nyonso. Mbote na biso lisusu. Toza na kati ya kotambola mpona kosolola na bato na oyo etali cohésion na unité nationale. Mutu oyo tokoki kobenga ye kolamusa susu le deux vocabulaire wana eza son excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, oyo tozopesa merci koleka na ndenge aportaki choix na ye epai ya biso tozala mpe nommé parmi baministre. Topesi susu merci epai ya premier ministre na biso Sama Lukonde oyo aza chef ya gouvernement oyo azokamba biso pour tokokisa vision à chef de l'État oyo eza résumé sur le peuple d'abord. Chef de l'État azo répété alobi gouvernement oyo toza na droit te ya ko se servir mais toza na droit ya ko servir liboso peuple. Toza na pona kosala nanu mosala pona peuple et non pona biso moko. Yango tozokangama na babiro te toliaka mbongo ya l'État nde mutu na domaine na ye azokitaka na terrain. Domaine nanga eza oyo etali ya koaccompagner chef po ye a renforcer à la Moussa lisusu cohésion na unité nationale. Toyebi ke banda zwaki bokonzi susi na ye ezali ndenge nini mboka na biso ekoki kobonga ezonga ndenge ezalaki. Mais après évaluation amoni ke mboko oyo ekoki kobonga te soki bato baza unité. Soki cohésion eza te eza pasi po mboka na biso ebonga. Soki bolingo entre biso eza te soki totiki banti valeur te eza pasi po mboka na biso ebonga. Yango bato il faut bazwa conscience, ba se rendre compte que état ya cohésion na unité nationale na biso eza ya kobeba. Il faut bato bayeba ke place ya kobanda po tokende liboso eza nde wana. Soki bato bazwi connaissance, bazwi conscience, base décider ba changer, bongo nde tokochange pe mboka. Mutu achangeaka soki ayoki po ebele basalaka makambo mpona kozanga koyeba. Nde musala tozosala ya koya bato bayoka, bato base rappeler. Kaka mpona bino moko te, mais po bakokokende na bandaku, na ba groupe na bino, na ba etonga, na ba association, na ba moment ya détente, pour transmettre pe message wana na bandeko mosusu.
message eza que soki tolingi tobonga soki tolingi Congo échanger biso nanu tobanda kochange tokochange nini tokochange bizaleli ya mabe bizaleli oyo nyonso esali ke ememi biso na eta oyo tozali bizaleli oyo nyonso esali ke biso tobonga te mboka na biso ebonga te cohésion eza force oyo esalaka ke bato bademere ensemble bato base supporter bato bakontinue kose pardonner ntango tozobeta mabaku me bakende liboso cohésion nde ememaka unité plus bato bazoyeba kose supporter kolingana kozwa badécision ensemble bato bazozala uni soki toza uni nde tokotambola elongo nde tokotonga mboka na biso bamikolo baloba soki omoni bato mibale bazotambola ensemble seke baza na koyokana soki koyokana eza te eske tokoki kotambola ensemble na ndenge totali mpona koevalue eta ya cohésion na unité nationale na biso tomoni ke eza ya kobeba bokabwana eza kati na biso motema likuni eza kati na biso koyinana eza kati na biso bakuba eza kati na biso yango kosala ke soki moko alingi atonga mosusu akoya kobebisa mpona nini mpo soki ye atongi bakokumisa ye nga bakokumisanga te malamu tobebisa biloko wana nde ezozongisa biso si soki batie x y akolinga te mpona nini batie ye ifale batianga biloko wana nde ezobebisa soki bapromouvoir bana ya kwente mpona nini kaka bango biso te tika toboma kuna tozala ndenge moko biloko wana nde ezobebisa soki tomituni banani yango oyo bazobebisa oyo babomi cohésion oyo babomi unité eza mindele eza banani biso moko valeur républicaine toza susu na bolingo ya mboka te toza susu bavrai patriote te parmi biso komona ke mwa desordre moke bajeune a bazwi bake kobuka immeuble bato batongi na pasi soki olandi na nsima na bango peut-être mokolo moko ya ndoki apesi bango mbongo bakende kobebisa ere kokóma na kotonga toza capable ya kotonga te kaka biso moko mbongo ya leta eye todetourne ole tosala misala mpona population kaka biso moko tozolona mabe soki oloni nguba okobuka manga siko tozolona mabe ndenge nini tozolinga tobuka développement tobuka bolamu c'est-à-dire que eza misala na biso ekomisi biso bisiko biso tozali soki tolingi tochange tobanda nanu kochange misala na biso tobanda nanu kochange biso moko nde susi ya mokonzi ya mboka nde azoloba mikolo nyonso ke tolamuka tosala évaluation tokonstate ke banda kote towuti na bisika tokomi mboka na biso ebongi te topona nini oyo tokoki kosala ya malamu mpo tobongisa mboka na biso oyo ya mabe totika bamikolo nazokondanaka bango mingi parceke bango nde bazodésoriente bajeune bamikolo nde bazopesa toli ya malamu te bamikolo nde baza baexemplaire te lolenge tozoforme bajeune lelo toyebake lobi bango nde bachef na biso soki toforme bango mabe bakogere biso malamu nde ngongana tokobuka oyo tozolona mabanga toyebake mokolo mosusu bakosala yango mpa na biso moko mpo biso nde tolakisi bango tolinga mboka na biso mutu mosusu akongole ayelaka intérêt na ye mais soki yo ozwi conscience que jusqu'ici totamboli malamu tofandaka po réfléchir ndeni nakomi na 48 natangaki ndenge nini nabanda korépondre ndenge nini nisaka yango pesi bon lelo tokotala te lolenge nini tokambi mboka na biso yango toza place tozali nini oyo tokoki kosala président ye moko ya kobongisa Congo est-ce akokoka président kosala ye moko mutu mosusu aya kolongola yango parce que fulu wana ekobota banzinzi bakoya na biloko kolia okozwa maladi mutu na mutu bisika azali aza na part ya responsabilité mpo lelo Congo na biso ebongi
po lelo soki kongo na biso ebongi te bandoki eza biso moko basine tomoni mokonzi ya mboka ere azwi bokonzi adedie mboka mobimba na nzambe mpona nini mpo totali tobi na makasi na biso moko tokoki te ifo toasocie nzambe gouvernement eza na nzela wana touti kolekisa 100 jours todedie moke oyo tosali na maboko ya nzambe tosengi nzambe apesa biso makasi na mayele tokontinue tokende liboso soki moko na moko kati na biso akozwa conscience intérêt personnel ekofuta yo te totika komitia bapoison efuti biso eloko te par contre biloko tozosala bible elobi mabe tozosala soki yo